na bino le bana oboye bani mingi bosala effort na mona ata le pas mal de mesures c'est comédien c'est hasard. Vous comprenez? Et là, moi si on doit avoir et ça m'a dit pour encourager à côté mais quand ça m'a qui n'était pas prison tala ndenge ba déclaration sali tala makama lobby tala est-ce que ça normal normal évidemment le rôle ça normal te biso to kitska mituna sepo soko landi yango eza normal te mais qu'on empêche biso te parce que ndeko na biso comme na mbeba to abandonné to kendeki alors maintenant ba lobby na biso kaka soki ba yeko retirer plainte awana maintenant bon ça va to tiki mais soki ba retirer plainte te biso to kolandela mibeko akokende makala batata ba mama bandoki et Cissé bandiko partout dans le monde entier. Bino nyonso bulinga femme nom isobe le roi di rire. Na sangi bino iloko moko po bino pibusenga biso tro. Femme nom ibwaka nga, femme nom isalela nga nzimbu boy. Femme nom isalela nga boy. Memba libusu article na bino kodeme pe asenga bino eroko. So busari yango na kuzana conscience ke bulinga nga. Soki bulinga tout le monde va s'abonner na Chantal Yanzambi TV. Chantal Yanzambi TV. Soko kutiwana ucheka ka twin mbara moko ubana utala ba gaga somo ya kitoko na Chantal Yanzambi TV o biso nyonso teza ureka kuna mingi akurubisa te à la prochaine pona lelo narimwe. Chers amis, ne vous trompez pas d'adresse. Chaîne est belé, mais chaîne est moko Chantal Yanzambi TV. Abonnez-vous massivement, brutalement. Nanzambe akobeti lo maboko okozala beni chaîne ya moko Chantal Yanzambi TV. Bana mputu bana kongole mo Clarisse bana mukiri mumfimba vediri na za lubana binu sieni sali kaka moko o binu bo banda kutala sieni wana Chantal Yanzambi TV. Chantal Yanzambi TV izali na makambu nyonso na kati o binu bugulanda izali na information izali na magag izali na mafilme izali na muziki ya l'Elysée na ya bantu mukiri izali na makambu nyonso o binu bulinga ka utala na mukiri mumvimba sokuna kusi mama Ida akusa kate alubaka ya solo ngana kei na ke kuzapa na tala izoli ya bato bazali kolela nero moi le motani se sangani awa sangani pona tina ya mawa ya moko oyo tosili kobumbisa abo moi na biso kolo yawe ozali nzambe tikate obatela mitema na biso oyibagoza izoli na biso opesa biso makasi Seigneur ozali nzambe yo nde opesaki osalaki na se na moi ete tokombota bape tokokufa moto na moto azali na ntango na ye ntango oyo nzambe permettez que ser kuti na mirai atika biso papa vous allez le voir pour le bail na yote kolo monsieur papa merci te ma commune yo le baki te ma circonstance nyonso donc ça kama to ndepay na yo je remercie Rio merci Seigneur c'est que les kadaka de sika ba bien aimé na biso nyonso ba tiki bandako na bango ko na sika nzambe ba tela bango ba tela pe bisika ba tiki bandeko Dino ne bandeli na suka tiki yango maboko na yo comme na Kristo oza musiki pe mabate na biso to le bongo merci Seigneur amen amen. Remercier famille Ndimaki Koya pour ça la première rencontre. Pour eux, ils allaient mais vous allez sous-pater. Parce que quand nous l'avons ensemble, on y est en 2000. Mais c'est que famille, Banane va se présenter, pardon. Les ananas. Vous allez troisième fille Nangaï. Vous allez petit frère, vous allez ici le Nangaï. Au Kunam, vous qui admirez, les Alandier, et les bandits comme tout, la famille.
mwana na ye nde ye kopo na ngai naloba kopo na ngai wana bon papa ndenge nalobi lelo eza première rencontre biso tokoki kosala eloko moko te sans toujours kozala na bino oyo tozwaka toujours bakondefa na bino toza bakongolais toza babantu matanga nyonso ezalaka ya famille d'abord genre monaka meme bakondiere toza meme ntango toke batisekedi papa akufi ntango bazokende wana ezalaka mafamille d'abord et puis bon donc biso tokosala kaka kisadi boye te ifale tokutana na bino liboso parce que toyebi ke sango ye kaka depuis 2 jours na famille mpe bozwi nanu temps ya kokutana te na peut-être ndeko moko azalaka na songololo soki nakikuiti soki wapi mpe oyo bakoki koya po bino moko mpe bokodeside kaka boye te atako oza tata atako nini mais oza mpe na bandeko heureusement ke olobi ke oza na ndeko mais eza likambo libota kote ya papa kote ya famille bino moko mpe bosangani bozwi à peu près idée soki biso toza na question moko toza na likambo moko boye bino bokozala facilement na réponse akopesa po bosi bosololi yango mpe na niveau ya famille po mingi ezalaka neti boye komona bon c'est vrai que papa tout ça mais okomona peut-être je ne sais pas petit frère na yo mosusu ye alingaka nde oyo ye azolinga wana tomona yango na bafamille mais soki bayokani maintenant tokoavance toza mpe na kati ya matanga eke boza bino moko te mpo nalobi ebembe eza nanu ya bino mais biso toza wana nsima na bino po so bolobi non ebembe ekende na mboka biso toya koloba te no tout ça toko suppose na makambo famille te bino moko boyebi makambo ndenge ezalaka donc yango donc bino mpe sans doute boza mpe na occasion ya kosala mpe réunion na bino makambo totala boye pour que biso mpe ntango tozosangana toyebi ke tala kuna likambo eza boye tolandela yango boye po mosusu okoyoka no soki jour ya kokunda ndenge nayokaka bamosusu bazalaka soki na église soki baéglise wana basamedi basalaka eloko moko te soki 7e évangile soki nini wana na bafamille oyoka donc soki kokunda biso tolobi en tout cas bolongola jour ya tel parce que peut-être papa ou bien maman lek tout ça banini tout bokozwa na bino bajour nyonso mais jour tel biso ntango tozose réunir toyebi ke attention bino bozoloba mais famille parce que famille biso tozolanda famille tokozala en contradiction na bino te voilà donc c'est un peu cela il fallait tout ça là biso maintenant tozobanda réunion na biso ya liboso lelo il fallait tokutana na bino pour que boyeba ke toza elongo voilà toza elongo et lokola mpe matanga ezali tobanokutana na biso mais soki baréunion ezali na biso na bino bokoyeba pour que tozalaka ensemble toyebaka tala na niveau makambo ekomi tala tozokendela boye donc au fond biso na bino ezalaki nde kokutana oyo koremercie bino na ndenge bondimi koya mpona kolakisa ke effectivement bolingi tozala elongo mais biso sikoyo tozotikala na biso mena kobanda kolobela makambo matanga mais bino bokozala na bino te mpo ya biso eza ya biso bokobanda kozwaka kaka rapport bino mpe soki ya lere mosusu tokutani ensemble donc mpona sikoyo eloko kaka tokosala na nkombo ya bandeko nyonso topesa bino merci mingi comme ça tozala ensemble bokoki na bino kotika biso comme ça tobanda comme ça biso totikala kobanda déjà ma masolo ya biso ndenge kokendela wana parce que difficulté toza nango matanga ndenge balobaka soki ebembe mais soki olobi ebembe epesaka to matanga ezali awa te difficulté monene wana ya wana alobi ke tobana ozala en contact mpo bino mpe bokozala en contact na bandeko baza kuna c'est biso mpe toza en contact
Nous en contact déjà tous to banda qui na bande ko baza kuna. Problème ya morgue na bango kuna, tantôt basala kaka 3 jours, tantôt boye bon ndeko na biso pe état civil na ye comment ki boye, donc il faut zongi sango bo donc tozana na ba makambo ya kotala na bandeko ya kuna na Angola bas bango pe na Luanda bandeko kuna baza en contact pe na bandeko na bino pe bazo pesa bino rapport et tant tozo kustana tozo pesa na ba rapport. Alors sikoyo na ebité sorti avant de se séparer liloba so ke sali comme ça to Kabwani. Senga de soutien na bino le bana oboye bani mingi ça les fort na mona ata le diapa ma été sur le temps où sengi na bino vraiment ça les fort na ba soutien même ba collègue na bino ba tali bana même ba wa ko ça fort que pour wana fait munde e ko consoler ngai to na mona ata de Ok, papa, nakanisi maloba na yo toyoki yango. Ndenge tolobi, ozala en contact na bandeko kuna. Parce que tozali pe na ndeko musu felaka na Pointe Noire. Ezalaki ka boye, bon, banzela eza ebele ya kolandela, mais soki bomoko ezali na famille na biso, malgré ba passe ba nini ba mikanda ba tout ça neti oyo wana ambassadeur na biso muzungu akotaki na kati donc toujours traité na ambassadeur na biso ya lobi botosala ngo botosala siko kuna toyebi te ambassadeur na biso ya kuna bon bandeko na biso baza kuna ba kotia biso en contact toyebi te soki yepe aza ouvert lokola nani muzungu, mais nous espérons que bon ekosimba kaka po biso pe tokolinga te po biso toza ebele awa. Kuna c'est vrai que bandeko na biso ba collègue baza kuna tout ça mais baza kaka boye awa nde puis sika yibani na ba quartier na place ba koli ba camarade awa donc souci na yo pe ça souci na biso donc tout ça mlanzambe que ba démarche nyonso wana usale makuna ezwa suite na. Merci beaucoup comme ça to libérer bien. Vraiment merci na la parole nous na bilingue ko senga ngai na remercie bien vraiment na presse nyonso mais to ko solo na biso bien ina zana nous vraiment na pota ko zoka motema mengi merci mingi na service na bino merci famille pe koyeba na pe mingi awa donc yango pe za souci ko koma na yango. Il y a beaucoup de démarches à faire. Ndenge to salaki ndeko na biso Mélodie akufaki na Pointe Noire, c'était vraiment ba démarche moko ya passe. Il y avait l'implication ya ambassadeur na biso Christophe Moussou. Aza très abordable tout ça pour expliquer kaka tout ça et puis finalement pour tuer moko pe ayaki. Donc il nous a facilité un peu dans la démarche boye pour qu'on l'accord. Et ça pour que faciliter et soima parce que boye que ceux qui va l'année ni makambo toyebi mentalité kuna te mais ceux qui va l'année ni nani conseiller na biso conseiller moko azalaki na présidence awa porte-parole azalaki belge et franc belge azok mutu na biso ya Kasai ou bien Katanga mais akoma na belge mais bon ndenge ayaki koboulonner awa tout ça mais ntango akufi babelge balobi mais tozomona bino clarté bolingi nini mais ndeko na biso akufi donc tala siko ndeko na biso siko awa bazozwa lokola mutu na bango bazwi ye bake kokunda ye kuna donc alongo awa bake kokundela ye kuna. Alors donc sikoyo tozana
sikoyo tozosala de telle sorte que problème wana ezala résolu parce que wana mpe eza nango na ndenge ya maloba mpo toza kuna te tosololi mpe na bandeko kuna te me oyebi artiste ndenge ezalaka neti nga lokola naza boye nakomi mwindu susu makasi on risque de dire que je viens du Ghana mpo bato balobaka bango kaka ye fois azalaka bamosusu te azalaka congolais te azalaka c'est un peu comme cela donc kuna oyo kaka bato bakoloba na bango mpe aza Cameroun mutu na mutu aza na ndenge na ye alingi kolobela problème mosusu eza te ndenge nini tout ça peut permettre facilement que corps eya toyeba ça va coûter combien parce que kozala te lokola moto azwi bus babus wana ezalaka $30 via ya Luanda $30 wana ekomi ya badollar ebele ndenge nauti ezosala mpe $6,000 po ebima kuna ti awa wana sikoyo ezoya en deuxième position mais toyebi ke mpo na matanga wana montant ebandi awa ti tel montant alors yango na mena mpo na bakaya bamaladi wana eza urgent. Comme je dis, aujourd'hui c'est jeudi, demain vendredi on laisse l'occasion, mais qui va soir, samedi na tongo, dispatching, et pas batongo, bandeko bazali, 1 franc, et ça la bien. Maintenant la parole vous est donnée. Ce que vous avez dit, parce que nous avons ce que vous avez dit, ce que vous avez dit, côté yuma. Au contraire, vous avez un charisme bien. Au lieu de mais l'autre a déjà dit ça. Ou bien, il peut dire ce que vous avez dit. Mais ce que vous avez dit, vous avez idée pour contribuer à l'évolution de Makambo. Il ne faut pas hésiter. La parole est donnée à tout le monde. Merci beaucoup. Je suis parti au Talika Kabande Congo. Vous retirez Batiki Bango. Donc, Yamonde Basengi Biso. Mais aucune famille va le binomoko vraiment. C'est vrai que mon niveau côté l'ande qu'on a bino, on y a bino. Mais Tala. Est-ce que Bakoko Kakosan, ça se bateau, Balanda qui émission wana, on a rebatté, Tala c'est quoi émission, il y a bien, il y a réconciliation. Ça ne sera pas les mêmes personnes. Entre ta réputation, il y a beaucoup. Ok, Bakapon la réputation, il y a bateau, s'il vous plaît. Nous sommes entre nous, tous ça la Makamone qui nous y est guetté. Ils sont déjà au fingami, mais quand on est là, ils sont malembe. Il y a donc, ceux qui nous suivent en tout cas, combien la même président de la République et notre président, vraiment, pardon. Nous sommes entre nous, de quoi ça on a besoin de vous, bien que vous avez besoin de vous, parce que il y a bateau, il faut se préparer déjà dans ma contribution pour un bateau. Il faut que tu aies date limite parce que ça pour éviter maladie, mais tout ça, la carte en zone et bien, mais tout le monde, tous attend, mais maladie, pour éviter que ça ait la beaucoup va se passer. C'est pas pour mettre à la CT il faut que la bateau la contribution sur Boye. Et il y a mis ces gens qui ont tout à l'heure, j'ai pensé à ça. Dans le cas de $10, $10 c'est qui est cas. Si vous terminez la carte, vous terminez. Total $10, ceux qui battent mais si volontaire, on fait ça 10 ou plus si vous allez. Au Kabolango, le lendemain, papa, il y a mon toit, c'est à coup de beaucoup de baby fêtes. On va peut-être 100 ou c'est pas pour raison. Mais bateau, on a bon bruit. Nous avons besoin tout le monde a pas de sous là. Pour négocier ça, limite sagesse à le baquet. Donc, où est la copie qui s'abat tout, on a bon bruit. Parce que moi, c'est commis. Il faut que je sous dit que c'est un membre de l'administration. Donc, ce bandeko va salir ma coupe, va faire ça sur le monde. Nous avons besoin de nous dire que la bateau a une contribution pour la soin de la bango jour boyer.
et que ça biso bien on est tout tirara que notre contribution est allée pour début biso va comédie de ni fonctionnera aussi et il y a comme élastique et comme titre moi et comme sur grave il y a sous que ça les comme j'ai vu tout à l'heure la présence il y a papa Masumu na Osenga les cambo seja lobby à caisse et c'est à proposant vite pour être dans lobby et Osenga soit ATP ça qui organiser réunion moi nini pour expliquer battu cambo il y a caisse soit très important pour et l'autre toujours très souvent dans la raka le coup dans la caca pour ceux qui bibé et comme il y a des titres romans ça la réunion caca ya bibé tu vas ceux qui caisse au bolobé yana tu vas comprendre l'importance nango et puis bah tu es sérieux donc on doit mettre sur ma solo et quand on attend au cas hier bah ben qui biso va expliquer biso tala carotte dessus puis boy tout ça là on a pas cette traçabilité comme ça donc ça liboy et puis on l'écrit la biso merci beaucoup bien makamsi ndeko lobi makambo solo soto bandeli réponse na upesa oyoka mama Voilà, président Manangana Lobakaka, par rapport à l'urgence, déjà nous sommes aussi c'est important. Mais en tout cas, quand on a vu ce là, souci na biso, pesoué na biso isababika, bazonga na banda, bazonga na bisala na bango. C'est pas pour rien, bafungola ki groupe, to fungola ki groupe, biso nyonso to se retrouver na kati. Na bande koko e ba se retrouver na kati te ba réclamer, ba pesa ba numéro to ko tsa bango. Benga na moni eza lelo mo to ko négliger te. Nyonso eza na nzela ekende nzela moko. Eza la bande ko na biso bazobela to contribuer pour na lobi ko bande ko na biso, mais eza la ndeko na biso mira esa ko ala lié. Pourquoi urgence ya mira esa eza pourquoi? C'est vrai mutasi ya kufinae, toza lelo ba kuwele la te, asi akomina ye déjà bini. Mais mira esa akufeli na Kinshasa te. Otoro lobake avant na morgue biso ba pesa biso likanisi ya morgue parce que ebembe ko sala une année na morgue ezaka bino ezo dépendre na bino ne bo pesa la mbongo na bino. Mais Angola esa ndenge mo na biso te. Angola basa na problème na réalité ya mbongo na bango. Bango epai na bango ebembe ko vanda 2 semaines na morgue te. Ça vraiment il faut se rendre compte nango. To tiango na mitu na biso na ndenge tozo contribuer. Alors tozo ate s'il vous plaît président, tozo ebembe ya mira esa to tiango na ezela mukiete. Parce que soto bito tiango ezela mukie, mira esa okundama ndenge bakundaka bibembe ya bato yo baza bakufina ba guerre, bato babeta ki masasi na balabala. Et ça le coup la Congo té Angola. S'il vous plaît. Mira esa aza ebembe o eza na kati ya nzoto na biso. Aza lokola ngai na ondo baboye na lali na kufeli na libanda. Tango Mélodie akufaki to telemaki na yebi ba comédien na yebi ba collègue na nga soki balobi ba telema pona likambo ba ko telema. Tokotia maboko na bandeko na biso bazobela. Neto tia pe maboko na nzoto ya Mireille. S'il vous plaît. Totele maki tolobaki ndeko na biso Mélodie akokunda mana point noir te nzambe merci président tiko loba tokutanaki na ambassadeur na biso motema malamu Christophe Mzungu asungaki biso rien ne manque ambassadeur opé azana Angola soki bandeko bazana Angola bakoko aider biso bakende kokutana na ye parce que à chaque fois soki toke Angola tokenda ambassade tokenda ko se faire enregistré quoi ça ba que toyé tous les artistes congolais toyé ko sala musala solo pakala Mireille tant akenda c'est sûr à s'enregistrer quand quoi ça congolaise akenda tant que congolaise akufi congolaise tokoka ko baisser maboko te toloba ke non Mireille bakunda ndenge bakunda ba soda ne bakunda bibembe babomi ne bakunda bandeko mususu vraiment les comédiens les volent.
tokokaka te président Masuma se akotisa biso na motu ya koloba na bato te ke bosunga biso mais koloba na kaka entre biso totelema toningisa poche na biso mama ningisa songa liputa sunga bandeko bazobela na mawa nzambe bakobika mpe to néglige mpe ndeko te tosunga mpe ebema mireille tobunda ebima mpe na kongo eloko lenga nalobaka yango wana merci bien mais entre lelo na lobby il faut tout ça là tout au plus tard en tout cas soir mbongo ya bato malade eswama pour que samedi donc mais il y a Mireille c'est la même chose pour ça déjà dans quelque chose c'est les lots et ça la lobby je ne sais pas ndengeni toko gérer les ango télé ango non et si bandit et ça te moko to la lisina nous c'est dit que ça dossier monsieur eko bakisama mais nous négligeons aucun dossier les deux ezokende ndenge moko et souci ndenge lobby que baya kokunda awa ndenge pe ba parents na bango ba lobby biso nyonso toza na kati nous avons dit que nous allons tout faire pour que Dieu nous aide pour que solution positive on a délai déjà les loyaux lobby et si libo na batomala samedi comme malade les autres zélatés on se dit biloko nino ya joli ah mais au kokate donc pas soli mobimba wa donc ndenge ka to pasuli pichopo bazokata ngo balongola ebende wana d'ailleurs que tout c'est une chance pour pas que nous soyons kufina déjà alors hier sur le bas ça a besoin de qui alors vraiment tout ça là avec Simino Makamakode la même chose c'est un bagarre la même donc tous un problème donc il y a ça qui biso dossier na ye ezawana obe tous résoudre yango vala moko mais tout en sachant que ce qui a mis ezoko pesa na yombongo ta mardi mais vous voyez qu'en tout cas les lona lobby dossier ça oyo wana mardi je crois que nous on a toujours dit ngai lokola bato tokufaka lokola tobenaka soki ka yango ye boyaka tous les jours te tokufaka tous les jours te tobelaka tous les jours te comment nous on va créer une association pour kosalisa nango kosalisa na mena na cadre ya uti koloba na je sais pas qui ezali ndenge bosana bino normal problème que ça que mais beaucoup qui ça canabino et là encore il faut organiser que yebi batou bakoki kozala pour la gestion nango moni na cerveau na biso toti kama kambo ya ki star il aurait voulu que tous allaient belé parce que tous confondre kozala mutu normal na kozala star qui starne les autres comme ça biso tout likolo désordre belé donc les gens dans logique tous on a net mais mutu wana oko tutolo bakaka bino boyibiti baka ezomaka bango bakirele bangola combien de fois bato na lufu kuna bakanga bango bona bali oyo kaka président Masumbu oui tous un acteur moko wa Kimbiolongo ndasko tout ça ba réunion longo na yo alors comment oui oui bon azali wa tala nini non chef on va te dire chef non chef tala donc confirmer que on peut le laisser tout ça nino ananga oui donc c'est papier na yeku desali awa je ne sais pas comment que kuna on nous a dit qu'il y a un bureau qui est fermé. L'air, on a fait tout ça qui est un bureau. C'est tout ça un bureau. Mais tout ça, ça va comment il y a comme déjà donc, vous voyez, on connaît aucun côté là, on y a qui par un ayété. Nous sommes assis les Cambodges, je vous assure que les tenez dans
tout ça là donc et ça dit pas si ma casse que bon ça m'a miré pour anda ko jouer bien maman moi anda ko incarner ba rôle bien de l'eau atiki biso donc tout le monde ne salami na kati wana pour tozer sous mutu lokola été bando lingani ni pa miraisa ko bani ga ba vérité ba vérité ni ka ndem tando ça nga bien OK la bande muso ba vérité n'est pas dérangeant ba tout se peut ya balo ba zalana mutu azo ba no vérité que mutu azo bombela miraisa c'est so likambo ezana ngo abeti ne vérité na lobby ne sinon mais le but en depuis to zogmo information yo ko zaka na ngula non nga zana ngwana 2014 et boto yiko beta masula ngula non te to lekika vite fait na ngula pe bo kutana ka bozalaka non na kutana na bango te na kutana na bango te Bien parti c'est quand vous avez en Angola, est-ce que vous avez une association ou une équipe pour que c'est pas ça vient de gagner. Comment en Angola na suite temps on fait na bande côté. Nga Angola na suite temps on fait na bande côté na sakina ba emembaika ba naneti mo photo ba mayonnaise ba tout na sakina ba bangwana. OK. Ba vini ni sala kuna Angola. Na yebi ba vini sala kuna te mutam ne singa. Na ki Angola na ki makamnanga. To ke production so esimbi te tozongi. Da ba fi oyelega kuna mutam ta yebelo ka kinda sana Angola. Dans yebi ba fi o ba to kendo sa te to ke na ta so ba spectacle so ça au sein du spectacle et que récit bozi mbongo so récit non te to beta mtu lobi to ko ça les sous place yango wana mais ba cacher pe malungeza na ba production ko oui so producteur mta memi bina partir à King c'est bon OK c'est que cacher malungeza voilà aussi tout d'abord on est na ba comédien news tout ba se comporter pour nous na liwa on a biso miraisa puisque te bino so vous avez matin surtout ba comme ba rebelle bela ouais mamba ba liste ko banda mamba ba vendre là wana te mutu so sa kufi déjà OK so ba loba déjà so muta kufi makambo bima ke belé surtout biso ba comédien so ta comédien moko kufi akwa kize bande ko misusu to koma ko sabe tam su pesa na ya na moment ya matanga to lingana to lana mutu très pour na biso ba misusu atiki biso na famille na ye na bandeko na ye donc to lela na makamusu to landa ngo sima ngane singa na mona ke mutu ne sasa kufine bobo bando beta masolo moko bozong sabo na temps o eza importance moko te to lela mamire to yebelo ni to kokosa po mamire longa ngola yaki ba lele aba fane ba mona mamire ana Congo to lela non air voilà yango wana ndi mais ça c'est ba comédien tout d'abord depuis jour akufa qui puis de nous na réunion vous êtes na remarquable tam suba misuba ki ba tournage te papa ne singai programme réunion na yeba ki te parce que na zalaki na connexion te depuis tongo mte ko zonga niki Lopez mte ko zonga na ndako ndo mo na ye ezaki na ba misuba na ba réunion bazana ba tournage bazana ba makam na bango ba ko yeba ngona reta mo ba yesa te me ba ko ya voilà ba to to de partout tout ça na biso lo bani na ba fan miraisa ko ba partout na monde entier ba fan miraisa bolé la miraisa corps miraisa ko lo Angola et Kim mbongo bosunga vraiment o nyosa nga miraisa o bo sala o mona na ngote mais so bo sangi 6 mois ba mbongo wana bo soutenir o biso ba artiste comédien to linga to sala poto longola matanga corps miraisa banda Angola et atiki ne sala bien makasi en tout cas boyo ka biyoka yokate mamira akufi nzamba ya molimo na ye biso ba o to tikali to e bande to ko tambola c'est tout voilà to remercie merci beaucoup ya malambo gardaki na miraisa bon na sepela na 98 ans tant okutanaka na bango baza na succès mais bandimaka ba biso ba artiste toyebanaka nanu te oseri wana l'époque wana vraiment po oleka tv bango bazalaki na teka souci na antenne biso kaka lekaka na bacommune epuis na bamanager kilu oyo keto na mrepose ape vraiment bango nde tozala na bango na bagroupe wana ya bumbu ndenge tobanda osala mais tant tokutana na bango na production wana tosala bayamba biso lokola vraiment bayeba biso tosolola na bango bien et puis production mpe tosala mpe leka bien relation makasi onga nazwaki a partir na 98 ya mwana miraisa tolingi toyeba abelaki nini o lelo toyoka kaka boye miraisa bon en réalité vraiment koyeba malade eyebani te oyo abeli kaka sibitima ndenge tozwi oyo eza na mista mo aza na Angola baza na ekote moko ye kutu ntango amoni abengi ngai ndayebisi nga ke ndenge balobi ndenge balandeki apikaki ka crise tension ekitaki ye na ndenge aye okufa nde batiaki na hôpital donc tolobaka corps ya miraisa ekoya na kini balela ya bon eza na bamasolo nde tozosolola ndenge bozwi biso en pleine ya réunion
papa Masumu mpo baza na nsima kuna famille ya mama Miraesa bayaki mpo tosolola na bango toyeba kozwa compromis na ambassadeur na biso aza na ngambo ya Angola kuna soki moyen kozala na gouvernement ebembe eya awa na kini mais soki moyen eza te bakundela ye kaka kuna. Basi ça va si koloba nde pena biso ne vérité bana ndenge nini on peut communiquer kotambola yeko yebi bon nene aza bandeko baesima na biso na théâtre baesima na biso na théâtre na yebi très bien na yebi Miraesa bien na yebi pe nene bien mais na koyeba Miraesa penza ke o akufi pona souci ya mobali wana pena bakosi wana pena bakosi Miraesa o na yebi bi mobali na ye jamais ngana kende no bandeko na voilà pourquoi bandeko ba de la bango mais lelo yo ce qui bino beaucoup fait avec ma carte toujours ebele bien que on a pas vidéo pour circuler ndeko Miraesa ndeko lina Kinshasa na roya Kinshasa te na habité na situation to comme le to respecter maloba mo te to respecter maloba mo te po ani to respecter te pour na minute akufi ba problème ezobima kaka akufi pona boye mutu aza mieux placé ya ko expliquer biso cause ya liwana eza ye moko lokwa ya za invité donc on ne solo ba mama mo epeto ndimango eza te lokwa aza biso très bien ça la na kanda ba sona ki ba discutaki est-ce que Rolanda mais tout le monde va prendre les relatés parce que l'autre fois elle ne soucie pas tout est qui dans la liste du mec qui va faire ba prendre Rosala te ba prendre Rosala OK donc biso place te Rosala pour robo ya place biso za ba prendre zanga tango to sangana déjà boye mutukutu osala ka mission na lo ba boye ba otala côté ni na lo ba mabe po ba kata ba sa analyse et bon tango to sangana biso no so na ba oluka problème te bato bateka ba image baza bato bateka ba message baza ba zombo ndeni so ba tekite ba problème ezali ba voice donc to za ngo to zela ndesi ngambo na kana prêt na yebi ke na ozela ngo so to lali le bimite le mtu lobe ebima yo mo misela on a zela ti donc toza kosatana eloko moko boye biso na biso bakomele tosalaka salite erobima liwa ya Miraesa ya interpellé nini sokona baliwa nyonso ka en général kokufa mo liwa epesanga mpe mwa badiscipline moko nayeba ndeni na kotambola mpo toya baleki nzela malgré ochange na ope na change te na parfaite te mobima nanga lisumu bilama na lati ya lisumu sasa koloba nanga boye eza lisumu kotala lisumu koyoka nde bato baloba boye eya lisumu na change te donc liwa kaka elakisaka mambo ebele ke naza moleki nzela naluka nasala effort nabongisa po nabongisa place na okende souvenir ya malamu garder ya ye mama sociale Miraesa aliaka na bato malgré problématique mais aliaka na bato Miraesa ayebi kopartager bonga na problématique te nga pele na koba baloba za problématique nga na problématique makasi mais ça évangéliste aza sérieusement malade na clinique universitaire Joli Kasimba asalaki accident makasi ya nani na moto ebende ekotaki na kati ya libumu bapasoli libumu mobimba toza na ndeko na biso 7e bagarre aza sérieusement malade et il a encore une autre actrice avant na masina Maï donc tala baka toza nango alors tozo traiter les deux à la fois na ya Miraesa parce que cotisation est bandi na oyo pe oyo po il faut to battre là-bas oyo baza en vie pour que tout soit matanga musulté donc tout ça obligé tout ça là tout pour que lelo ina lobby mutu na mutu ape sa contribution na ye et que samedi na tongo to zala ko kende ko tika contribution na moko na biso voilà eloko munene to vandeli awa lelo yo prochaine réunion tout ça lundi wane ko zala kaka biso na biso ba comédien poto lobela makambo ndenge to zo rapport na Angola na ba collègue na biso ya NTPC kuna ndenge ba jui ba disposition et puis biso pe awa toyeba ndenge ni to sala mais to ken malé mais c'est difficile mais quand il a la volonté et puis l'artiste baza mobilisé je pense que c'est l'essentiel. Quand il y a IPLA,
moi c'est ici à unique à côté de la président NTPC pour lui. Non, quand il y a des conabis là, tu vois qui déjà la démarche conseil juridique nabiso Lombe, maître Lombe, na bande comme une délégation de 5 personnes, tu me dis que nous trouver ba magistrat. On a solo na bango, mais voilà un peu, voilà bango ah. Mais bien nous besoin le babo, bien nous besoin que tout bateau. Il y a famille, c'est vrai que famille artistique. Mais place à Zulingambo. Est-ce que Bosolo na bango? Parce que bien son la justice, tala, ndenge ba déclaration sali. Tala makama lobby. Tala. Est-ce que ça normal? Normal. Évidemment, le rôle c'est normal. Te biso to kitska mituna sepo, soko landi yango ça normal te. Mais qu'on empêche biso te parce que ndeko na biso comme na mbebato abandonné to kendeki. Alors maintenant ba lobby na biso kaka soki ba yeko retirer plainte. Awana maintenant bon ça va to tiki. Mais ceux qui vont retirer plainte, biso to kolande la mibeko ako kende makala. Alors biso to meki to ke ah non mais bino moko vraiment biso nyo to sa batu. Est-ce que vraiment bozo mona normal moto bozo linga ko kote là. Tala makama loba bino boko ko sangisa batu nyo ba landa ki oyo ndenga finga ki malgré asenga pardon mais bato ba yoka pardon wana eza bango te réputation basomba donc ba argument famille apesi ndeka tozaki pa ba magistrat mituna sekaka en tout cas soma kamususu toko sola mais yako longola ko retirer plainte ezate akende ai amona ndenge loi esengi ce qui fait que nous avons le regret de vous annoncer que ndeko na biso epela aza na makala na prison makala siko pe biso to kolemba te to kotala un peu comment to banda kolandela dossier pour aza collègue na biso ata kombe ba ezali bon to kotika ye boete voilà merci nationalité rencontré qu'à ce matin un jour intérieurement au monde à stade tu m'as dit moi tu m'as robe tu m'as pris ta costume voilà bon il m'a dit la vie voilà il y a là ça va montrer la beauté Yesu moi c'est le bateau humanité donc c'est pas balingi va y aller vraiment contribution pas $200 $100 bon faut que l'inga moto aimez-vous les uns les autres l'inga moninga ndenge yo mukolo ni ezalaki avec waso edia abandi meko pour bazongisi la ngola ya zongi sikoto donc ça veut dire ezalaki guerre lelo moninga ke yona tsaba tukila akopo mopotala akopo oyo kana kate ko finga ko na ngo kana kate ko na sikota moninga ngona ezalaki te contribution bana $10 te pas parce que ça les contribution pour la contribution c'est envie de leur matin contribution est là, nous sommes à 5 000, 15 000 francs, nous sommes à 20 000 parce que bon, et combien de base nous devons se faire à côté de $1000 $10 on va à $15, maintenant on t'attend plus de $200, $300. Alors on monte la contribution, ça m'attend. Ouais. La même prison, ils ont facilité vraiment. Ils ont biso
Pour nous, jamais. Parce que il est pas tout mal. La tout mal. Oh, la lobby là, il y a un an qui l'a tout mal. Non, mais non, il y a un mambé. Un mambé à Bani. Ils sont tous ces comédiens, c'est un vous comprenez? Et puis là, et puis là, c'est pour moi, si on doit avoir et c'est ma meilleure pour encourager à côté. Mais quand ça m'a qui n'était pas prison. Est-ce que tu as sûr que nous avons Charlie, tout ça, nous savons. Alors, on va m'arrêter. Attends, on va m'oublier. Attends, on va m'oublier. Dans le théâtre, c'est un zadé. Et puis, ça y est, mais à côté de la prison. Je vais dans ma prison, la théâtre, tout va se faire. Tout va se faire 6 fois. Donc, pour dire que non, nous tenons à tout le monde. Nous sommes dans ma mère. Et donc, on va s'aller à tout le monde. Ça va être une fois, ça l'effort. On va faire un moment de ministère. Papa, il me dit la question pour tout le monde. Il faut faire un niveau de des filles de l'État. C'est quoi éviter à conseiller moi c'est des temps que non et le passé les alliés dans la salle faut pas ça on va voir parce que les gars ce que les gens sont d'accord avec moi mais ils ont pas monté là il a fouillé réellement là la fouillé là il a fouillé maman oh pas les amants babi maman au fond na ndenge maman au kilo ya vidéo donc il y a pour moi ça là il a fouillé maman c'est là va promener aux confirmation d'habitude là ils sont sur je me casse c'est là la vision de notre là il y a pas été plainte réellement bon ce qu'on va porter plainte vous allez être comme la prisonnier va porter plainte donner il va faire plaignant si on comme la prisonnier moi des afflux tu connais qui bouge là ta tête qui on va je te dis ça qui est bien qui il le il a pas bon il a comment faire la fracture le fracture la bichon là vérité c'est une camisa de on va aller voilà faut consommer un moteur c'est bon merci c'est bon donc voilà il faut tout tu comprends mais il a évité Kindo sur le bureau pas toi la mité maman ko ni ba au moins des fois d'abord c'est un peu c'est un peu sur tournier à la makamda tu comprends on me dit le sur la makamda na yo pour makamda oh on so ni choko linga joli kasi joli ni choko linga même les deux personnes il y a des personnes ça va merci papa tu vas aller battre moi on linga le miracle le joli yo na l'hôpital le septième yo na l'hôpital pour dire que non ni raisa et ça la ngonzo to mais bien la question Kobi, tu es dans la vie quand ça, moi, moi, qui a moi, c'est la